Ntango tozotanga papa Tshisekedi, Peter Kazadi azalaki te. Peter Kazadi moto aye na ye na UDPS, Jeko Beya ya Force du Progrès na 2011. Donc tous les temps tozotambola papa Tshisekedi, tozobunda depuis 90 mpo nazalaki ndenge prisonnier politique ya Maréchal Mobutu na 97, mpo na ye kozala prisonnier politique ya Mzee Kabila. Ntango bakangi papa Tshisekedi, bazongisi na Kabeya Kamwanga, nyonso wana leki na nga wana azalaki te. Nyonso wana aza na kati ya UD, aza na kati ya PPRD. Azalaki liboso, botuna, azalaki conseiller na cabinet ya Charles Okoto, PPRD. Aye kokɔta na cabinet ya komona ye nani, Ngoi Kasanji, nde babebani kuna mabambongo. Donc en réalité, moto aye na ye na UDPS eza Jeko Beya, il est en vie. Alors botuna nanu, combat ya Frank Diongo nde boyebi, est ce que eza vraiment combat ya mosala, combat ya mbongo? Papa Tshisekedi aza kopesa mosala nini? Bosoki papa Tshisekedi apesi moto mosala to mbongo? Mais comment j'ai sacrifié toute ma vie mpona kosoutenir papa Tshisekedi? Bozolanda, natambola na ye mingi, nakoloba mambo ebele te. Boyebi te, mpona bato bazoloba mambo ya misala, Frank Diongo est le seul opposant na parti na ye lelo oyo jamais andima moto, andima nomination te, jamais agéra. Nde bomibengaka parti miraculé, parti martyr, boye te? Parti oyo nana agéra te, mais baza organise. Omoni baprojet ya boye mpona bamembre bacontribue. Donc soki ezalaka mpona koluka mosala to mbongo, mais pendant depuis 97 ti lelo, bosoka Frank Diongo basi banoma ye ministre to PDG to andima. Alors c'est à dire que, mais moto oyo ayebi ke na Kinshasa moto apelisa moto eza Frank Diongo, vous pensez ke baoffre ezalaka te? Baoffre ti na prison. Bozolanda, na kotangela bino quelque bato oyo régime ya suka oyo batindaka mpe na boya avant tokende na dialogue intercongolais na 2001, premier, deuxième gouvernement ya Kabila. Théophile Bemba azalaki dircab ya Kabila, il est en vie. Ntango aconsulte ngai, nazalaki nga moko te, ozalaki na Dio Bidongala, il est en vie. Naboya kozala ministre depuis 2001, ça fait 21 ans. Ntango natangaki bapoliticien oyo ya pouvoir oyo nasolaki na bango ya bote tolongwa, pourquoi bato minene nyonso natangi, moto moko arépondre te? Kaka moto oyo natangi te alingami mpesa importance. Ntango Frank Diongo azobana papa Tshisekedi, ezala leki na nga Kabuya, ezala leki na nga Peter Kazadi, baza libanda ya bureau. Bozolanda? Bon, ngai nasenga moto akomisa nga epai ya président Félix. Félix aza numéro na nga, ngai naza numéro ya Félix, naza numéro ya distingué première dame, aza numéro na nga, naza numéro ya mama Mark, mama ata aza numéro na nga. Tosala bango en direct der Kabuya. Ça fait 2 ans avant le gouvernement ku tosolaka te, tomonanaka te. Est ce que niveau naza nango, nakokita epa député provincial pendant ke nayebisaki bino ke nazosona premier ministre, hein? Parce que leki na nga Peter Kazadi, il n'est pas l'ami du président. Aza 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 comment on appelle ça, aza petit ya président. Koloba mabe ya Frank Diongo mpona combat eza kocracher na combat ya papa Tshisekedi. Congolais, il faut totelema, tosisa baprojet toza nango oyo mekosenga bacongolais nyonso na mikolo ezoya, tosala nyonso mpo tobengana ndenge barwandais baoccupe ndambo ya mboka na biso. Ntina na yango eza ya kokabola mboka. Donc mpo na ngai, rapport ya Nations Unies mpona kodénoncer mabe ya Rwanda to ndenge basoda ya Rwanda bakoti na Congo, naza d'accord nango. Mais réaction ya gouvernement par rapport à mongo etali MONUSCO na réaction na biso na réunion oyo tozosala, oyo toza nango, normalement il faut bosala keba, bosala keba po te. Koluka Monusco bakende précipitamment ezoluka kopesa occasion, le pouvoir a triché ba élection sans témoin. Bokeba eloko wana. Il faut likanisi oza nango, il faut que Nations Unies barequalifie mandat ya Monusco, parce que ndenge eza boye, Monusco ebimi lokola agent ya balkanisation ya mboka, ezosunga mboka ekufa, baza inefficace. Donc mpo na biso na toleve option na kati ya parti te, mais mpo na nga moko, likanisi aza ngo na sikoyo eza ke 1, Monusco bakoloba avant élection te. 2, bachange mandat na yango, parce que mandat ndenge eza boye ezotasa lokola bazosala eloko moko te mpona intérêt ya population. Donc il faut bachanger bango mandat, mais il faut batala ndenge président Tshisekedi bafinance Jeko. Moto aza bino moko, olobi ke bozalaka soki ke non, moto asepeli, asepeli te na likambo, ase manifeste, ye mpe asepeli te na gestion. Nazo rappeler na Jeko ke, nazo rappeler na Jeko ke mbongo oyo, une partie alaka na ndako na ye, euta cabinet ya Peter Kazadi. Po au sein du cabinet ya Peter Kazadi, mwasi ya Jeko, madame Daniel, asalaka cabinet na ye, pour ton information, okamwa, hein? Mwasi ya Jeko? Mwasi ya Jeko, madame Daniela, aza membre ya cabinet ya Peter Kazadi. Ola. Malgré bozoba, je crois azofinga Peter Kazadi matin, midi, soir. Leki ya Jeko Beya, leki na ye aza na cabinet ya Peter Kazadi na setak, leki ya Jeko Beya. Pour voir que e moko otanga eza bien, il faut moko otanga. Sikoyo d'emblée boye, eloko nini so yo ndenge ozolakisa biso wana soki Lelo naye koyebisa, lelo naye koyebisa vérité ya acharnement ya Jeko envers Peter Kazadi lelo. Eza likambo. Est-ce que émission eza en direct? Émission eza en direct, toza en direct. Bien sûr, eza en direct. Oui, toza en direct. Merci beaucoup. Tokomi tokosa point au Congo positif. Puisque Peter Kazadi aza membre d'honneur ya Grec, groupe de réflexion des élites du Congo, nga nazo gérer, je suis membre d'honneur. Aza membre d'honneur na biso ya Grec. Je suis obligé maintenant d'étayer la vérité ya motema mabe ezosala Jeko Beya envers Peter. Lelo nayoki Peter Jeko azolobela makambo ya carré minier kuna. Ouais, babi alobi yango. Soki lelo, puisque Peter aza juriste de son rang, il a un grand cabinet juridique composé de plus de 40 juristes, maîtres avocats. Lelo soki cabinet ya Peter Kazadi esengi preuve oyo Jeko alobi kaza na bacarré minier, Jeko abimisa ngo. Abongo soki nani? Lelo lelo acharnement ya Jeko eza boye: Jeko ake pa Peter, VPM à l'intérieur. C'est ça la grande vérité. Jeko Beya. Nalingi lelo bana mboka bolandanga malamu, puisque bêtise ekomi trop. Biso mpe bafoto mbaa moko. Bêtise ekomi trop. Peter akomi ministre intérieur, 2 mois après, 3 mois après, Jeko be aye kotala ye na cabinet. Na cabinet, ayambi ye mpe. Peter ayambi, aza petit na ye ti. Jeko, je respecte beaucoup. Il a lutté, tout le monde reconnaît que c'est parmi les combattants qui ont lutté, qui ont souffert pendant notre opposition. Aujourd'hui, il faut à bénéficier na souffrance na ye, na lutte na ye. Et c'est normal de reconnaître yango. Tozo reconnaître yango, mais adérailler te. Oyo akomosa, ekomi sikoyo débordement, azodéborde, akomi odérailler sikoyo. Tour oyo totelemi sikoyo mpo tofaire face na yo, tomoni ekomi trop, c'est trop, c'est trop. Vérité yango ezali. Je crois que koproposer Peter Kazadi un chef de secteur na Lwalaba. Jeko Beya. Jeko Beya. A proposé. Ake pa Peter: vieux, okomi ministre intérieur, nana secteur na ngai na Lwalaba kuna oyo, soki otyeli ngai chef de secteur oyo, nakobanda, akobanda kopesa biso 100 000 $ par mois, yo na kopesa 50 000 $ par mois. Chef de secteur na Chef de secteur na Lwalaba. Guerre ya Jeko ebandi wana epa Peter. Peter ayoki ye. Chaque fin mois. Chaque fin du mois balokabola 50 50. Peter ayoki ye en tant que petit, lui en tant que politique, abi ok, je vais voir ça. En tant que ministre de tutelle, il s'est renseigné par rapport à moto oyo Jeko aye na ye na secteur en question. Il s'est rendu compte que c'est un secteur trop politisé, où il y a beaucoup plus de conflits ya baterre. Moto wana aza aimé na secteur wana te. Ya liboso. Soki anome ye, ecréer problème et tout va revenir na maboko na motu ya chef de l'État. Ya ye de tuer na secteur wana, malgré qu'il y a de l'or à tout moment là-bas. Puis nayebisi Jeko non. Nazwi information ke secteur wana eza secteur moko eza bien te mpona pouvoir na biso. Azalaki déjà, azalaki na bato. Aza déjà, ayaki na bato na ye, ayaki na motu wana, ye na ye ala présente mpe mokonzi. Wana mpe aza na bato na nsima na ye. Oui, motu wana, bato na nsima na ye, bato mona on identifie na bandisa mabe, ozoyoka? Alors, pardon, tokeno malembe, président du Zikala loba. Aye na mutu, apropose mutu epa na VPM mpo batia mutu wana, mais mutu wana mpe aza na bato na nsima na ye, bacongolais. Mutu wana aza na bapartenaire na ye non identifié, baza na indice ya bien te. Ça, c'est la télévision. Alors, Peter Aboy, en tant que ministre intérieur, pour la sécurité du pays, alobi Jeko, moto wana konomaka ye te, luka place mosusu, luka eloko mosusu na facilité, mais na biloko wana nakotaka yango jamais, jamais, presque risquer et salir réputation ya mokonzi ya mboka na pouvoir na biso. Guerre ya Jacob ebandi wana. Leur VPM abimisi na nommé ba chef de secteur, atikaka konommer moto wana te. Le kaka décision, arrêté ebimaki ya nomination ba chef de secteur, yango omoni kanda ya Jacob ebima mpo na ye. Efalaki Peter Kazadi anomele ye chef de secteur na ye oyo azalaki na bamafia, ana makila bato na maboko pour ke abanda kosala mbongo. Peter Kazadi aviva avant koma ministre intérieur malamu. No papa, toyebi biso nyonso. Ça n'a rien à voir avec mambo élection nde bato boto oloba. Kanda ya Jeko yango wana, aya na bato, aya na bato banome bana na secteur wana. Siège na ye, apesa bato mosusu. Aya na bato na secteur wana, bato wana baza mabe, yango baboya konommer bango. Yango kanda ya ye wana. Efalaka bana koza 100 000 $ ne par mois. Mpe mayebisi ayebi niet so olingi mbongo par mois, luka eloko mosusu to facilité yo eloko wana kosala yango te. Ozoba, mon frère, azolobaka bilan eza négatif, largement, oui. Ça, c'est être méchant, c'est vraiment être méchant. Omoni Jeko, président de la République ayebisa ozonga classe, mokonzi ya mboka ayebisaki ozonga classe. Entre nous soit dit, soki yo obimaki député national na emiski Kongo, koloba na monoko nini? Mais français eza ya synonyme ya intelligence te. Nalobi boye, eza na bafonction mosusu bakopesa yo mpona kopesa ya fonction mosusu bakokopesa yo te par rapport à ton niveau d'étude. Jeko nandimi kutu te, ata na ata na certificat. Non, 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 wana tokoki kokota na vie. Tokende, abandi bongo, abandi bongo. Na vie privée wana tosuka. Lelo alobi ke ngoshe, tika naloba, tika yo nde Jeko atinda. Jeko atinda ngani? Yapama yo, Jeko atinda. Jeko ngana yambaka mpe Jeko na baémission. Nalobi boye, nalobi boye, alobi Peter Kazadi aza na bilan négatif. On dirait Mais il a donné des preuves. On dirait